Matondo bandeko balandi ya vuva mu television mboto mabota mabino tomeseni koloba tokokataka bazamba bibale pe bisobe na tina ya kokenda bongo epai ya koko ya suka mboke epai kani tokendaka koluka bongo bolamu ya mabota ya bana ya bato komona biso liboso na bino limboli ete sima ya sanza moko na ndambo tozalaki pa ya koko ya suka mboka na manaka ya bapa ezalaki bongo mokolo mwatuku mibale na sanza ya minei epai kani tosololaki afelika aze na bavaleur na ye kasi ayebi kobeneficie na yango te tokolikia etondisaki pe basani na bino kasi lokola mikakatano mizingeli bongo mabota ya baindo tala elingisi ete lelo lisusu tozwa bongo mikumba ya biso te epai ya koko ya suka mboka tokolikia totambolaka biso moko te tozalaka bongo etuluku oyo tokendaka koluka bongo bolamu ya mabota ya bana ya bato nakei kuna komona noko mbongo mbote na ino ata totamboli nzela molaika silokwa tofandi pene ya koko ya suka mboka boni te totunana na ino basante yango kuna yaki banzube konyata nzila tango tozali kotambola boni bino sante mbote na bandeko banso bazali kolanda biso mbote penza na bango eleki mwa mikolo tokutani te ezalaki nde mpona kobongisa penza malamu maye tosengeli kosolola lisolo ezalaka elengi soki makambo ya sika ezali so bozo kozongelaka makambo ya kalakala wana masolo ezalaka mpenza kitoko te bongo tosepele mingi mpe totombeli bandeko banso elandeli malamu ya manaka mai tata mwasi mvale mbote boni pe bino so mbote tata ndombele mbote pe na bino banso baebomesa kolanda biso atako tosali sanza moko na ndambu tomonani te boyeba ete tokendaki kolukaluka koyimayima ezala te zambi masolo ya lelo na sanza moko na ndambu eza masolo ya kafukafu oyo tosola na bino banso baeboza kolanda biso mokolo lelo noko molopwe boni pe bino basante ata nzube koti biso na nzila tango tozali koya pa ya koko suka mboka kasi sika wa boni loko isi tofandi pene matondo mingi noko botale tokotondo botondi mingi na bandeko balandi pe lokola bana kasi bakamatami okimobimba tokolikela bolamu ete sanza moko na ndambo ezalaki bongo mpongi te ezalaki na otako ya konongo koyeba bongo bapasi ya bana moko nsima mosusu mpe mai ekobikela kati ya mokili na nsima basanza yango mpe na ndamboli yango banzube na bakake na elanga na ngungi mpe lokola tobikeli bongo bosuba bango koko ya suka ya mboka kasi botondi mingi na moto ya soneli yo molato moye pensa batondo mingi wana eza songi na bino na kolanda te toyaki koluka bolamu ya mabota ya bana ya bato tata mwasizi konza bolanda noko mulopwete mbote na ino boni bino mbote mingi noko ndombele pe mbote na bandeko banso bazali kolanda biso mokolo mwa lelo ya solo tokatisi penza bibale tokatisi bazamba tonyati banzube kasi atako bongo tokotika te tokomaki kino epa ya koko ya suka mboka po apesa biso bwanya oyo ye azali nango mpe bana kasi bayeba penza bosolo lolenge kani mokili ezali kotambola matondo mingi noko ndombele botale elongo na batelespectateur bazomi na ngongo ya kolanda biso bana pe na bana kasi kaka ndenge bolobi sanza moko na ndambo tozalaki tomonanaki te liboso ya koko ya suka mboka pamba te sika touti bana pe na bana kasi bazangaki badone ya kolandela komona mbilingo eza na kati na mokili mutu na mutu abandaki kointerprete ngo selon makanisi na ye nde bato bazalaki na posa ya makasi mpona nini te banoko na batata mwasi bazonga epai ya koko lokola ye azalaki inspiré epai ya tata mokili wakili likolo na se grâce ya koko nde tokozwa badone ya kosolola ya kopanza sango biteni nyonso mokili mobimba po te tokoka koyeba nini ezali na nini ekoya mpe lobi matondo mingi matondo bandeko balandi elimboli ete masolo ya lelo eze penza sikisiki kafu epai kani moto na moto akomizwela ya ye eteni ayeba ndenge nini to lolenge kani ya komitambosa na kati ya mokili oyo ya tata mokeli koko ya suka mboka nesongi ya nzila mfumu kusukia munzala mpanda na ngola
bakobi bongo misala ya 1921 mbote boni pe binosan. Mbote mingi noko ndombele botale pona bokolongo no bwanzoto nguya bokasi pe piko ezali na kati ya etumba matondo mingi pe tokokoba kopesa bongo mbote tolo sako kuna epai ya noko mbongo mbongo pona nini te tata mwasi vale na noko molopwe na tata mwasi zikonza pe bongo na noko tambi babakiseli ekoka na suka kasi aza koka te eza kombo asi atambola matondo mingi elongo na bandeko balandi banso na bisika biye bozwami mbote na bino banso kimia ya tata mokeli ezala na bino na kati etumba lobiko ya bayindo. Matondo bandeko balandi bobengana ndenge to meseni koloba bobengana liboso ya bitanto na bino mpo makambo ya ntina elingi ebanda to esima bandi tokotikaka ya biso bandako tokotikaka ya biso bisika tokoutaka ezalaka be na ntina ya koluka kozongisa conscience ya bato na nzoto ya bato po utamwa ntango biso tomeseni koloba bato bazali kotambola na kozanga conscience mokili bisika yonso bato bazali kolandela bongo etamboleli na bango peuple yonso balandaka évolution na bango sauf biso bayindo inconscience ezingeli biso makambo ya ntina makolekaka na mboka na biso me bato yonso kidiba bato yonso na bikala bato yonso moto kotia kate inconscience ezali ko vivre to ko bika na engrais chimique conscience ya bato ezali ko souffrir bongo na malnutrition fumu kimbangu baleka na mboka oyo sor nini to réserver la bango mbuta lumumba batindami lelo banoko na batata basi bakosalaka mibembo te na mboka epai ya koko ya suka mboka o bakobimisaka pe tango yonso bwanyama yelo yo eze n'ordinaire te mais est-ce que to ali ba conscience que to ali ba éveillé nini ezali kosala peuple mosusu bazala éveillé bayeba ntango bayeba mayema zingeli bango kasi epai ya bayindo tozali be na pongi tozali be kolala nyonso ekolekaka biso tokositukaka be na nsima nesongi ya nzila toyaki epai na bino inconscience peuple moyindo peuple noir azali na éveillé te biso tolingaka moto aleka po toloba voici l'homme qu'il fallait na présent ya moto moyindo atiaka kate bandimaka pe moto te malobo mboka bino matondo mingi nokondo mbele lokwa tozongisaki matondo na banoko pe batata mwasi na kondima mikakatano ya kotambola nzela molai kokata bisobe bibale epai zamba nzube mikakatano ya mitindo na motindo mpona koluka kokoma esika oyo tozali mpona koluka kopesa biyano mpe kolimbolela bana baboti bandeko bayindo mpe molongo likambo oyo bolobi ete bato baza na pongi mpe bakoya kososolaka na nsima ezali epesaka pasi mingi na motema ovandi oza kotala mokili lolenge eza kotambola oza komona bato na bomoto boye bazali mikolo nzoto minene mbala mosusu kasi boyebi na bango basusu nano ekokisi mwana ya mbula minei te to mpe ya mbula misato mbala mosusu mpe ya mbula mibale kasi otali tata mokolo nengwa mokolo eswaka ezali mpo na nini ezali
pona bowumbu. Pona bowumbu. Po bowumbu tango yaka, eloko nini salaka. Eko boma bino, eko lalisa bino pongi. Soki bowumbu elalisi bino pongi. Siko molamusi na bino, ako nyokwama. Ndenge wana bomoni, ataba batanga ka Biblia, tope Coran, tope Bhagavad Gita, tope Nihongi. Lolenge wana lokola na baye baza kolanda sango na lelo na babileko ya siko miansemu ne pa bayindo. Bokomona te bato baso bazaka na retard. Po babikisi tango baye na ngonga colonisation elekeli. Esclavagisme elekeli. Nzoka esclavagisme tango yaka esalaka nini pona bazwa yo bakozwa na liboso makanisi na bino te. Bakokanga bino mayele na molimo. Sima nango bati maye ya bango. Oyo sikoyo bino bokokola na yango oyo ezali bosatana. Oyo ezali koboma bino. Bakotiela bino bechantillon ya bato. Bapesi bango mwa misolo mwa lolenge bobetela bango maboko bokumisa bango bango balobi boye basali boye basali ko bandimami po bino bolandaka bechantillon wana nzoka boza kokufa lolenge oyo ya bino etikali. Sikoyo retard eye po oyebi te oyo ya bino nzoka oyo ya bino yango wana nde botata mokeli. Lelo tozali na eleko oyo bayindo kotala Afrika, kotala bayindo ya molongo. Bazobina na babar, bazobina na bamangomba, baza yeke, baza kobendana na bapolitike. Mboka esi epeli moto. Mboka Zambe esi ezwi moto. Moto ezoya. Siko tango zotala olobi. Ata longengo ya moto ngo ndenge ezongala kuna bato bazomona te. Bato bazomona te. Nde sika pasi ezaleli biso. Ya komona mbala mosusu na eleko oyo omoni pe bato bazofinga. Bato bazoloba longo wana aventurier wana muto bakisi ezopesa mawa mingi na motema po soki eza mpona bakisi soki eza mpona baaventure tokoluka lokumu tokoluka tokosakosa mpona koluka mbamusu kolia malamu o bato babengaka malamu kasoki na lelo tolobi ete toye po tolakisa bino mayebo ezoyeba te mokili ezotambola mokili ezopusana mokili esi ekomi na esika oyo baninga mosusu basi asosoli ete mobulu ezali. Afrika eza na programme te kasi tala lelo Russie azobunda na Ukraine. Mais ce qui bolandi masolo bokoyoka te wuta tango oyo Gorbachev andimaki démembrement ya URSS nde Poutine abandaki siko komi lengele na maye ya lelo. Pouvoir dirigeant esi elongwe Occident esi ekena Orient na ngonga tozoloba ezali kaka likokisi nde po eloko nyonso ezalaka na transition mais programme ebanda depuis 90 toza kolimbola ke na ngongo bomoni URSS akwei boyebaka Europe pe akwei po ezalaki bitumba bango mibale guerre froide Europe na URSS. Nzoka tango URSS akufi guerre froide esili babosanaki ke basali semblant babomi URSS nzoka balamusi Chine.
Mais manaka ya Orient po akota na Afrique, précisément na Congo, et bandi na 1921, bapusani nango. Te tango ba guerre 40-45 salemaki, wana nde botisi milimo sikoyo, oyo ekosala te programme ezala. Po guerre ya 40-45, Asie azwaki ba choc ebele. Ba choc wana elingisaki ye amilengele sikoyo na mokolo moko, asala vengeance, abeta Europe po yazwa bokonzi. Wana biso tokendaka kosunga na guerre wana 40-45 to 14-18 tozalaki ba colonie, toke kosunga ba maître o bazalaki na babitumba wana. Biso tozala na bitumba na te. Guerre 14-18 40-45 etala biso te. Yango wana na kati ya ba guerre wana général moko te ya Afrique azali, colonel moko te azali, ba caporal na ba caporal, donc ba auxiliaire na ba auxiliaire. Atako te sous-officier moko te. Mayewane salemi sikoyo véritable programme ke sikoyo tango ekoki. Bayindo babima. Na manaka 1921 ndenge mpumuki mbangu bayaki, tobakisi 40 ans, parce que na 51, tokokisaki 30 ans, 10 ans, 61, 40, faut bima. Mais Congo azaki kidiba, Afrique ezaki diba, parce que colonisateur azo continuer kola lisapongi, on ne réveille jamais le chat qui dort. Le soka alinga lamuka, batie Fenergan. Alinga lamuka, somnifère. Alinga lamuka, Valium. Donc, bongo. Donc, bazo surveiller yo. Wana ba manaka, Orient azo sala ba programme na ye. Tibo monaka succès ya Toyota. Awa, na 1970. Succès ya Toyota. Ezalaki déjà signe ya Orient. Mais, awa kidiba. 69, koya ya Osborne. Eza pala lisabino boko tate na 71. Mais, pasi eza nini? Makambo ezo salema. Naibite. Ba dirigeant africain. Mais, nabandi, ce qui mwana moko na ndako abimi makwanza, balukaka na origine makwanza ngote. Ah, mais je peux baninga. Oh, to salani. Solution ekozala nini? Jamais batikaka eloko moko ezoleka to phénomène moko ezosalema. Botika ngo eleka kaka bongo. Te. Ndakisa pona koloba na bino te bozalaka pena distrait makasi, tozongisa bino na eloko moko eleka na 1970. Poto ebisa bino que ba obotang classe ya Occident boza trop distrait. Ba iboke ko sambela na ba religion étrangère boza trop distrait. Poso bino bolobi ke tata mokeli ala kisaka bino, mais comment ndenge nini bozo yeba teke biso ba yindo tozokende na kolamuka, mais Occident ndingi te to lamuka, Asie azo ya po boto la Occident Afrique. Et mutali bosa kozala ya kolamukeza oyo aza spirituel. Yenda kozala kolamuka liboso. Siko botala tango tokomi na ne 70. Boyoka banzembo mibale otoko ebisa bino. Nzembo ya liboso boyemba bobina ngo ya Grand Maquisard. Deli. Hein? Boyemba Deli. Naboyaki koyoka toli oyo pesaki nga lelo nayoki pasi Maria kobetanga na bambandanga kopanzi te nawela se bolingo yanga na Deli motema ekobeta pona mona ye lelo nakei kokuta ye epai ya tete Deli na ngonga ya mini ye okoluka nini ye koleki na nga osi obebisi famille Deli ya di okabolinga solo na leki nanga na tuna tete ya kongala pe alobi
mibali bakomi pasi na Kinshasa. Omoni? Réponse ya tete et pas ya yaya lobi mibali bakomi pasi na Kinshasa. Omoni? Lisumu nini tosala na mokili? Hein? Omoni? Passage wana tete azoyanola ete o basi baleki mingi na Congo. Wana tete azoyana. Lisumu nini tosala na mokili? Po biso tozala pe lokola bango mibali. Hein? Oh nzambe pa tata. Bozo bina. Nzoka eza na makambo esali ke Grand Maquisard abimisa loyembo wana. Sikoyo pona nini Grand Maquisard abimisi loyembo wana? Po na 1970 basalaki recensement. Tolandi mibeko tolandi mibeko balobi basi baleki mingi na Congo. Non, tobongisa place wana. 2 millions de femmes 2 millions de femmes balobi pasi baleki mingi na Congo. Kobala na Kinshasa ekomi pasi mama tikanga na bala titre nzembo recensement. Basali recensement bake komona 2 millions de femmes baleki mibali na ebele. 2 millions na kati ya mboka. Mais l'État au sali recensement monique 2 millions de femmes. Baleki mibali. Siko 2 millions de femmes on a bacha bango. Solution nini bazwa pona 2 millions de femmes on. Pour siko yo Grand Maquisard ayeko yembake. Lokole sali boye. Kulutu na leki bakobala ka mobali moko po mibali bakomi pasi. Komoni? Donc indirectement basengaki na l'État avanda ayekola akela mibeko nini tokosala po 2 millions de femmes wana soki na kati ya mboka bo continuer na monogamie 2 millions de femmes bakozala trouble fait parce que faut basala kindumba. Mais oui bo bango bakobala te faut babala mais mobeko mboka elobi monogamie do bazo reconnaître mwasi moko. Bongo 2 millions baleki wana. Siko fubo bwaka baona balabala basala kindumba. Alors bango loko ba politicien bayebi ke bazako zo mbongo na caisse ya l'État ba créer numéro na bango premier bureau deuxième bureau. Moni bango do ba continue polygamie. Parce que soko le bidi yake deuxième bureau monogamie to polygamie. Polygamie. Donc, va pratiquer polygamie sans que batie lango mibeko, sans que ba vende lango. Nzoke bonga ki ba vanda na 2 millions wana. Et là, on y cause 2 millions. Alors, ce qui basi babota maka mingi, l'État, alinga kimbala moko, a opté pour la polygamie na kati ya mboka. Pour na ko protéger basi, o bakosala kindumba. Parce que basi bakosala kindumba bakolongo la valeur ya mwana mwasi na kati ya mboka. Na kati ya bomoi. Poko kende komitika na balabala. Kasi mwasi soka kena ndako ya libala, même aza ya mibali, même aza ya misato. Soki babali na balolenge nyonso azali femme mariée. Monyango par rapport ya oyo babomba na sakiti. Oyo babomba na simandako. Bana babimilaka na baboyi. Nini sali bongo? Nani alingaki bazala 2 millions? Nani apesaki likanisi ke bo recenser? Mais ça tata mokeli. Apesi likanisi bo recenser. Bo moni surprise, bo zabatu. Bo sala nini? Bo luka solution. Ba luki solution te. Bavandi na bango. C'est au contraire kindumba ye makasi. Mais tango bake na Chine. Tango bake na Chine wana régime Mobutu Mao siko azoyebisa bango. Alobi botala bozo kufa pona makambo ya mangomba. Bozo kufa pona makambo ya muziki.
basaleli bino makita ya lolenge na lolenge, babwaki bana na bino ya basi na balabala kindumba ekoti na ba école partout. Makambo masanga. Mobutu awuti kuna baye awa. Basali nini? Bakeli commission ya censure. Bana classe bapandi ba JMPR l'air wana. Mwana classe akome maliputa te po bakome komema maputa. Pona kokota na ba hotel na moi. Bapandi ba JMPR babandokanga bango. Baye na ba orchestre balobi bokoyemba su banzembo ya kimwasi na mobali te. Donc faut boyemba banzembo ya ya société hein. Donc toloba mingi banzembo éducative. Ya mwana sika boyokela ka banzembo ya zamba oh zamba zamba Pona censure ezalaki bapimeli banko yemba kimwasi na mobali. Tinde bomoni bakondo tabule bake koyemba balabala lari balabala nzela parce que l'inspiration ya kimwasi na mobali esilaki. Toye ba réglementé côté ya masanga. Na mikolo ya misala babare kofungwama 17h ti 21h. Na samedi efungwami 15h après salongo. Non, 17h après salongo ti 0h. Dimanche 12h ti 21h. Kasi sala bangonga boni. Pona nini basala kibongo? Parce que mao chetunga ebisi bango tant que boko tika ba jeune fille na bino na kindumba. Tant que boko tika jeunesse na bino na masanga. Bakende ko binaka bakende ko yembaka na makambo ya mangoma na tango wana ka na Kinshasa kaka bazwaki plus ou moins 600 et quelques orchestres na Kinshasa kaka. Mangomba tolobate. Ndio muni mindele na mayele na bango mabeba ye ono droit de l'homme boye na boye makambo ebele ti banzembo na komitu na kaebima baye ko sala ba donc bakeli babiloko batindi ba évangéliste wa po bakela ba groupe de réveil ba groupe de prière ba groupe charismatique et pas ba catholique nyonso wana eza ko salema po bazongisa bino na kati ya nzungu ya pongi ya kozanga koyeba. Siko depuis bosala na 70 bozwaki 2 millions. Lelo siko tokomi 90 millions de Congolais. Basi siko baza kombe. Omoni siko basi wana nyonso baza wapi? Basi wana bangwana bakobota bana obino bozozela. Fitir na biso ekoyela na nzela nini? Na nzela bana bakobota mana banani na basi. Mwana tanga vandi na kati ya libumu ya mama azo refléter ba sentiment oyo nyonso ndenge mama soki mama azo seka mwana azo seka soki mama azo bunda mwana pe na kati kanda oyo zozwa wana ezokende tie pa na ye parce que azali nzoto na yo na ngonga wana boteli na kati na yo ozo sala lokoso mwana pa azo sala siko mama ndumba bongo mwasi na mwana na kati azo salani azo salango deja omoni mama soulard tata mutaba kop makila na yesi ekoti na mulima kop ti apesi yango epa nengwa kop na kop akuti susu nengwa kop tata kop bongo mwana kobota mani omoni yango komona ke okokozwa ndeko na yo opesi ye mosala kaka nengo opesi esprit kaka nenga kote mbongo kop mwana abotami muke azana na muke osimbisi ye papier boy abwaki akosimba te mais soki mbongo akangi mbala moko oyebeli yango ndenge nini nano komi na age akosomba biloko tabi sentiment nazwaki na tata na mama nde nazalaki na libumu ntango nazalaki na mokongo ya tata na ntango nazalaki na libumu ya mama ozomona phénomène oyo mikolo oyo bana okuluna basimbi ba machete mais ezaleli oyo bazwi yango wapi po ezalaki te filme ya bachinois moni yango bana na biso bazalaki na botoshi meki yanke yaki na Kinshasa banani bakotisaki filme Far West bana bake kosala kindumba ozoyoka opesi
mwana mwasi mbongo olatisi ye malamu olesi ye malamu me bazoloba oyebi bolingo te o sombela ye lopango sombela ye voiture pesa ye nyonso me wana nyonso eza bolingo te bolingo eza bafilme oyo akende kotala yango wana bazobenga bolingo tala nano mboka ya bongo sikoyo leta aza distrait parce que ntango bana bazomonelake bolingo ezali te kolinga ndeko na yo boye nanu me bolingo ezali kaka kimwasi na mobali epai ya ndeko na yo détruire ye boma mosala na ye soki alingi amata bosala nyonso po bokwesa ye soki moninga alinga bonga boboma ye toza wapi na ntango bino bozosala boye kuna mokili ezosala nini ezopusana molamusi bino pa ye polamuka situation eza grave l'état azwa précaution situation eza grave babebisi bandako esika bana bakobotamela filme ya Nigeria ekotisi escroquerie ekolisi muyibi babimisi bato ya soi-disant bato ya bakisi bassassin bapoison phénomène oyo nyonso bozomona lelo eye ndongo filme ya Nigeria série ya ma famille ebomi bandako me biloko wana bozotika ekota na kati ya mboka parce que boza distrait boza ya kolala so bozaki ya kolamuka bibe bato batourne filme oyo baye na ngwawa po na nini mutu aza kolamuka azalaka bongo mpo nini bachinois bakoti ti na basite me mundele mpe akotaka ti na basite te mundele atekisa wangi atekisa pembika atekisa madesu ça peut être bana lelo boyebi te oni donc bamagasin elongwe biloko ya kolia ekomi plus bapareil électroménager na babiloko mosusu oyo bilamba nani tala te na ba 74 parce que ntango bazairianisation esalemi mindele bakei na kozonga na bango ezalaki mwa mobulu alors bake kozwa bapakistanais balibanais na baindien baye mais lelo balibanais na bapakistanais banani baenrichir bango Congo nanu numéro 1 bokomisi bango bapatron bomatisi bango bakomi bamilliardaire et lelo bakomi na force bazozwa biso na musala risque ya colonisation ya baasiatique parce que lelo Asie financièrement économiquement aza likolo na biso biso tozosala eloko te tolingi tobota bana na biso na malamu nyonso muke ono bana ya Afrique bazobela baza na bapolio baza na baboye baza na batibere baza na baboye oye tata mokeli penda balepre variole varicelle tuberculose maladie du sommeil typhoïde malaria kaka biso mwana mundele azokola na bacondition asiatique azokola na bokoko na bango me biso bana na biso me eza na baproduit mosusu bana na biso bazozwa eza ka uniquement po ebebisa cerveau eza mpona ekomiso raisonnement faible donc situation eza grave lelo tozosolola na bino biso tozoyoka pasi na motema po batata mwasi na banoko bozomona ntina bazoyela ezali koko suka mboka soki tosololi na bino ntango tokokende toke kokuta pasi yango ezokoba kaka tosala nini yango wana tolobi kasi botala te biso tozolamusa bino bato mosusu balobi mpona nini bolobeli likambo ya polygami tolobi solution nyonso esika nyonso bato bazali balukaka solution na makambo
topesi ndakisa bato moko bakendeki mobembo bazalaki basi zomi mibali zomi kasi bakutani na libaku babomi mibali babomi basi libwa batiki mwasi moko mibali batika les zomi solution ekozalani mwasi wana siko baboma ye mwasi wana kozala siko mwasi ya nani eza likambo bayokana babongisa mwasi wana lokola biso nyonso zomi twana posa bana me toza na mwasi moko kaka mwasi wana moko akobanda kobota na batour akobota na batour soki bosaleli mpe bongo te wana nazoba mokili oyo bato batikali so te batikali ka bango wana na sens wana boso bosaleli bongo te mibali wana bakobomana te parce que mibali parce nani akozwa mwasi alors batelemisi mwasi oyo akozwa occasion mbeli akoboma moninga abomi ti moto asuka koya kotikala ye nde atikala na mwasi boso bolingi bovivre bosololi kaka na mwasi esalema eke circonstance esalake biso nyonso oza ya biso na mbala moko me na ntango wana bokati bambula libala soki 3 ans kote oyo po abota ya liboso 3 ans moto asuka yo mpe ezelaka tour na yo mbula ekokoka mais chacun son tour mais eza solution soki akufi seki etangamaki botikali bobota te nazoya parce que nazolimba toci susu na inverse babomi sikoyo mibali libwa batiki mobali moko basi batikali zomi siko bokosala lisusu nini mpona solution kasi mobali wana kaka moko akozala mobali ya basi wana nyonso zomi bolobela nga lolenge mosusu soki contraire kote ya mibali nayebaki bolobi wana me na kote ya mwasi sikoyo basi sikoyo zomi mobali moko wana nde bondimi parce que nyonso eza kaka basolution tata mokeli akondimango parce que ezali solution oyo bino bomoneli ke ekoki kosunga bino mpo botambola malamu omoni soki lelo bokokatisa ebale oyo nazotangisa bino eza makambo ya niveau ya likolo bokokatisa ebale boza na bwatu te me boza na ndeko moko ayebi konage mpe boza na singa me bokotindika ya nage ake na ngambo akumbi songe ya singa songe ekotikala ye akangi kuna bino bokangi bokokatisela na singa bokatisela na masuwa te mpo boza kaka na singa yango wana bokokatisela mpe boza na nagere moko esika bato bazalaka yango wana tozoloba ke qualité ya moto kasi ye nagere le mosusu pazane na mbongo te me lokola ye bonage ye nde moto akomi solution na bino mpo bolingi bokatisa ebale soki nabuki lokuta donc valeur ya moto ezali na likabo oyo tata mokeli apesa ye mpe na ntango nango yango omoni bango kuna na ngambo na bango bazokendela bongo kuchi nasali munduki te me mbala mosusu azwaki ndeko na bango wana oyo asalaka munduki ya Kalachnikov alobi bodevelope mayele wana batie bamoyen lelo mokili nesika ekomi Occident na Orient bakomi na point sikoyo ke lobi bakobetana nani akoboma moninga mpo ye atikala akamba molongo me boyeba malamu na ngonga oyo motema na bango nyonso ezali Congo mpe Afrique centrale mpo soki ozwi Congo ozwi Afrique centrale odirige monde omoni guerre ba M23 ezosila te me nani azobanda M23 nani akela M23 kolo nango M23 Rwanda sala mandoki te Rwanda sala mandoki te akokela M23 na ndenge nini moto atekeli M23 mandoki yende mutaza na intérêt na rébellion ya M23 yende aza nango mais intérêt guerre ya est ezalaka nango guerre te mais kombo nango bobomana biso tozwa bomengo na bino oyo eza place na Afrique na tosala guerre te Angola sali 25 ans unita yempela
ezalaki guerre te ezali kocentretiwe kobomana Pour l'intérêt à bango. alors lelo M23 bayindo te Congolais o bazobunda na M23 babengi yango rébellion mais se rebeller contre nani pen intérêt nini soki se rebellaka mpona likambo moko alors M23 mbele fa alobaki bon nga na se rebeller hein mpona likambo songolo soit régime en place ezosala nde ya se rebeller sikoyo akomene guerre tiwa mais banda M23 ebotama na ntango ya barégime oyo eleka bazalelaka na bango kaka kuna bazobenga bango barebele mais se rebelle na nani oh non se rebelle na gouvernement central na raison nini na tina nini bazoluka nini mais place bango basalelaka makambo wana MONUSCO nde azalelaka wana lobi azalaki Monique lelo akomi MONUSCO hein? Soki kaka bolobi manda ya MONUSCO esili bakende bitumba eye po justifier prolongation ya manda et ça simple donc bomoni bato baza kolamuka eloko nyonso ezosala hein? Na bandi même letwaka na bandako hein? Ngungi eza na ndako mais ezaka na ngonga moko soki olali okolamuka lobi makwanza o ngungi asui mais soki oza ya kolamuka si bando benga na ngungi ozopupola donc elakisi ke soki oza ya kolamuka okoyeba maye ezosalema soki olali esili kaka alors soki biso tozosibir oyo nyonso ya nyonso ezali ongi esika bato bazali balukaka solution pomonaka le mosusu na motuka bato bafinani makasi po batambola kasi solution po motuka eza moko balobi po tokoma soki tondimi totambola normal na motuka 4 personnes tozala 4 bamosusu bakotikala sikoyo be bakotikala lokola assurance ezali teke motuka mosusu ekoya tosala nini tofinana tomemana bozomona donc makambo eza ebele lelo pasi na biso ya komona ete le mosusu bapoliticien bazobendana me nzoka danger ezoya Europe na Asie bazowela Congo bazowela Afrique France babandi kobimise na Mali tozokende wapi entre mutambongo na mobola équilibre ezalaka te égalité pe ezate bomoni bapakistanais ntango bazala koyawa nga namona bamosusu aye mpenza na pinjama hein? Mebu mpenza aya na pinjama mais lelo bon bien ke ye azonga mokila molimo me bapakistanais ebele nayebaki bakomi bamilliardaire bamillionnaire Congo evwamisi bango basigne convention bango bazoyela bino bamarchandise botikela bango diamant bakoma bagrand fournisseur ya diamant moni yango lelo tovandi awa plateau de bateke mindele barabu si bakomi kosala manioko bakomosalisa bakwanga na fufu babandi kolesa bino babandi koexporte kwanga na fufu na poto te bazolesela yango kuna euti na Afrique hein? Bapauvre ya Afrique baza koenrichir bariche ya bapays mosusu do soko olingi ovwama yaka kaka na Afrique ekoma na Congo esika si balalisa pongi lelo bazokabola mikanda moko ya bagavadi jita na babalabala me bagavadi jita ezali kilte ya baindien donc colonisation spirituelle indienne yango ezongeya bao bakokota kuna bakoservir Shiva et na ntango bakoservir baindien spirituellement babandi kokanga bandeko na bango bayindo danger ezali banoko na batata mwasi bana na bino baza na pasi kasi chance na bango po molamusi azolamusa azobunda kaka po topesa bino maloba na bamituna kasi pasi ezali mpona nazonga na motema na ngai oyo nayokelaka mawa mpe pasi balobi na ngai naza moto akisi balobi na ngai nazodistraire bato
balobi na ngai bon naza mabe naza satan naza oyo nyonso neti bango balingaka kolobela mais na makambo euta ekoleka na likambo ya masano ya motopi oka léopard auta ozala éliminer bon bato malamu basalaki baprofesi bato malamu basambelaki bato malamu basengaki bambongo bato malamu basalaki nyonso bapesi elikia na mboka mobimba bapesa na bascore nyonso sikoyo biso muta motema mabe yoka sikoyo navandi nazotala me nyonso bozosala yango te oyo ekolibere Congo na place wana po biso toyebi maladi wana ntango ekotaka po tozalaka deja informe ke omoni makambo ezosalema lelo boye ntina nango ezosalemela po plus tard ntango ngonga ekokoka bolimbolela bango soki basaleli yango ekotindika bango bakangolama mpe bayeba makambo ebele oyo bayebi te mpona nini tozwi banganga tozwi bapaster tozwi baentraîneur ya makasi tozwi bajoueur ya makasi tosali nyonso me tokendeki kaka échec mpona nini eza na cause oyo ezali traité te une faute avouée à moitié pardonnée oui mais une faute réparée est totalement effacée. Voilà. Papa Kabala lobi makambo ya bambongo. Mais nyongo ya ancien léopard, ancien champion d'Afrique, représentant ya léopard na Coupe du Monde. Avance na bango ezalaki 800 000 Deutschmark bazwa mbongo wana te. Mbongo na bango ya participation na Coupe d'Afrique bazwa te. Mbongo ya opération léopard pour na kombo na bango bazwa te. Eloko moko esalemi te. Bapesi bango eloko te. Est-ce que kolela na bango pasi na bango ekokanga bana te? Ekokanga. Donc soki tokoréparer eloko wana te biso tozolobela yango na kati ya conseil kotala makambo ya molimo po biso bino banso mpe basusu boyebi biso tolobelaka bokoko eza kisi te kasi eza bonzambe mpona bato bazolela bino bozoluka bosepela me bazolela mpona bino mabota oyo nyonso bamosusu mpe bakufi bazolela nzoka bato babotelaka bango batamba na bango na biloko na bango bana nyonso bazwi lisusu ku bakoya kobotola biso susu biloko bango mpe bango bazolela mbongo na biso bakofuta mo te me ndenge nini ata kutu babengaka balobi tolonga biso tolobi bokolonga ndenge nini bino moko baklase ya bana bozofuta te bomoi na bino pasi mbongo na bino ekangami na nyongo me so bafuti nyongo te nyongo wana nde ekangi mboka moni donc tokozala molai te kisi ya nyongo futa yango soki mabota oyo basepeli na badiscipline nyonso soki basepeli bapamboli génération ya lelo nzela efungwami l'ingratitude ne paye pas eza ngamu naloba te eza na français te reconnaissance moto asali yo bolamu bazongisaka bolamu nde bongo sikoyo mokolo léopard azokende kobeta ntina bafacebook nayokaki mpe bato balandaka yango babandi deya kodefie nga okomona léopard akoganye monoko ekosila bino bozela toza na bitumba biso na bino tozowelani nga nayeka kolimbolela bino oyo bosengeli koyeba bon donc boza baennemi ya bino moko alors ça va soki nga nasalaki mabe me nga nalimbolaki nga nakangi léopard te me nalimboli sikoyo bino bato boza na boyebi ke balosambo na bino edelivraka bosambo na bino elongisaka nyonso na bakisi bosalaki résultat ya suka 3-0 ya Mobutu score 4-1
bokanga minoko bato ya kokufa bakufa ya pasi ekota pe bosali nko boke kolata vareza pembe pe boke kobelela nanu Yezu yambo bana bakota na terre. Ah, quel niveau siko na bino na ngana aza mutema mabesi ko po bino bato bo police ici soki bosala ki o ngana tinda ki bino bolonga Congo lelo mbela zo beta mondial na limboli kaka wana po bososola ete to lukaka nde bolamu na bino lokola toyebi mabomba miwana yango tobombaka te toyebisaka bino makambo eza meke oyo bosengeli boyeba bozotambola mabe pe na kisatan matondo mingi lokola banoko na bino na batata mwasi na bino bayaki pamba te baza na bamituna ngai napesi na ngai nanu mwa ndimbolo ya ngai bango na ba oyo bino pesaki bango bakufungula babitunga bakufungula bankutu nyonso tovandi po tobanda koyanola matondo mingi banoko pe batata mwasi pe bala matondo koko ya suka mboka tolobaka mayela pe bwanya ezangali mpasa bomoni topesi ntango nesongi ya nzela balimbola lokwa toyaki na bankutu lokwa toyaki na bankutu tala esika esengi tobanda kofungola bankutu nesongi ya nzela tolandi bino na bokebi ekumbi biso na kososola mosala ya motindami na ngambo ya spirituel ezwaka valeur to ekokisamaka soko bayi politique bapesi yango maboko pouvoir dirigeant etiki Europe ezali kokenda na Asie ya biso bakonzi bazali koembrase Europe nesongi ya nzela bazali koteya to batela makabo ya bato epai na biso badirigeant bango moko toye kolanda bango na etando nzoka bango nde babengaka vaccin ezalaka accompagné na misolo donc ministre yonso azali na ministère ya santé azali kosouhaite na tour na ye vaccin beta mata mbala mitano to mine mpona makoki oyo ya kotikala na yango kasi soki eza bongo elingi koloba akweyaki na motambo ya moto asalaki vaccin po moto asalaki vaccin atindaki bacommissionnaire oyo bakende kolukele marché sisalemaka bongo alors bato wana nde bakendeki komona baministre mpona kolobake kope ezawa moni ingeta mokonzi alors kopesa nanu foti na mutu oyo akwei na mutambu te pesa nanu mbeba na mutu oyoyo asali makambo wana ingeta mokonzi po sino te okokanga ebale kote ezoya to okangi mutu oyo asali likambo kasi otiki moto atindi ye nzoka soko otiki moto atindi ye yo okangi moto oyo to pe obomi to okangi moto oyo ye atindaki lokola bato baza ebele akosala nini akozwa susu moto mosusu mais soki bokei nde esika traité cause po effet esala nini ebongwana ingeta nesongi ya nzela toyebi kotraite cause po effet ebongwana yango bokendaki koluka kotraite cause na masolo ya léopard liboso ya ministre Serge Konde ministre ya sport mpona nini tozwi banganga tozwi bapaster tozwi baentraîneur ya makasi tozwi bajoueur ya makasi tosali nyonso me tokendeki kaka échec mpona nini eza na cause oyo ezali traité te une faute avouée à moitié pardonnée oui mais une faute réparée et totalement effacée voilà. Papa Kabala me dit makambo ya bambongo. Mais nyongo ya bancien léopard, bancien champion d'Afrique, ba représentant ya léopard na Coupe du Monde. Avance na bango ezalaki 800 000 Deutschmark bazwa mbongo wana te. Mbongo na bango ya participation na Coupe d'Afrique bazwa te. Mbongo ya opération léopard mpona kombo na bango bazwa te. Eloko moko esalemi te. Est-ce que kolela na bango
pasi na bango ekokanga bana te ekokanga. Donc soki tokorepare eloko wana te biso tozolobela yango na kati ya conseil kotala makambo ya molimo po biso bino banso mpe basusu boyebi biso tolobelaka bokoko. Bokoko eza kisi te kasi eza bonzambe. Mpona bato bazolela bino bozoluka bosepela me bazolela mpona bino. Mabota oyo nyonso bamosusu mpe bakufi bazolela. Nzoka bato babotelaka bango bataba na bango na biloko na bango bana nyonso bazwi lisusu ku bakoya kobotola biso susu biloko. Bango mpe bango bazolela mbongo na biso bakofuta yango te me ndenge nini ata kutu babengaka balobi tolonga biso tolobi bokolonga ndenge nini bino moko baklase ya bana bozofuta te bomoi na bino pasi mbongo na bino ekangami na nyongo me so bafuti nyongo te nyongo wana nde ekangi mboka moni. Donc tokozala molai te kisi ya nyongo futa yango soki mabota oyo basepeli na badiscipline nyonso soki basepeli bapamboli génération ya lelo nzela efungwami. Nesonga nzela bakotalisa bango cause baofina telefone homme politique mateya nesonga nzela mikanda bokoma toyebi kutu lisumbula te soko 2000 soko 2001 risque d'une nouvelle colonisation asiatique mikanda ekomama ekota na bisigo ekota makambo ya Mbuta Lumumba bolobela yango na bitando na basheno bango balandaka batata basi balimbisa na basheno bango balandaka kuna esika batata basi boleka kuna lobi toyambaki ba criminel bananka sina bana na mboka toyambaki ba criminel cause ya liwa ya Mbuta Lumumba cause ya liwa ya Mzee Kabila pona kauchu tosila maboko du sang sur le liane bakoma mikanda. Mais homme politique alobi il y a se souvenir dans le passé et elle est importante. Il faut totala liboso oyo eleka po ya mabeza laki ya malamu pe alaki et elle est la moindre de choses totala liboso. Mais ne songa nzila baleka ki balobi contentieux wana uti na belgo zairoise. Contentieux wana mboke changer comme belgo congolais. Mais lelo homme politique à lobby biloko ya kalawane ezali moins important. Message y a envoyé, message ya motindami ekozwa bokasi lolenge kani. Bileko biatango. Omoni mbala mosusu mutazolo balikambo. Po bato balingaka kotomboka na ko condamner. Ah mais il ne fallait pas le babongo wana. Il ne fallait pas essayer ma bongo. Mais botunité pona nini alobaki bongo. Pona nini bongo. Boyebi na 90 millions de Congolais. Bopesa pourcentage ya ba aussi balamuki bazaboni. Bazamuke. Pona nini? Lelo moto moyindo tokoki toloba na 99%. Azolula poso ya mundele. Na ba chinois bakomi ba mindele na ba asiatique ba arabe bakomi ba mindele pa mutu mundo. Surtout bango mon politique de balula ka penza mundele boleka. Te en politique a utaka na population. Omoni c'est que ko bandana abota maki bébé ba pesaka ye mwana popi ya mundele. Ngesika balulisaka ye mundele. Si ake kotanga na ba école ba leçon ezakuna eyinisaka boyindo ematisaka kimundele. Yambo condamné ye. Il faut kaka bo condamner na le système. Mwana botami bosala bana popi ya mwindu bo pesa bango. Bola kisabango ke kiboyindo nde valeur, kiboyindo nde mayele, kiboyindo nde tina. Hein? Ndio komona tango kotia na politique asali musala malamu. Tango kotia ne siko chenda kosala musala malamu. Mais siko formation ya zui eza ko yina mboka ne ya ko yine paina. Tolobi boye ko banda 60 tilelo
ba politicien na biso nyonso bomonaka bango soki bazozwa misolo direction nini bakendeke Europe mbongo batiaka wapi na babanki ya poto bosikoyo ndenge nini bozoyeba te ke ezali lokola neti kisi mundele asala envoûtement mundele asala po bayindo bamonaka kaka ke soki ake kotia mbongo na poto tala baningo balekaki liboso batie kuna bakangi yango bazwi yango te yo mpe lisusu oke kotika bakangi lisusu bazokoba ya Savimpi ebunga ya Mobutu ebunga ya Bokassa ebunga ya bagukuni wedei banani baisena abre ebunga do bambongo ya ba majorité ya ba politicien pona tanga mo nombre ba chambongo na poto na bandako na nyonso esida kuna limo lokola glace mais bazo continuer kokende kotika elingi koloba omoni mokomsu na vandi boye nazotala bazolanda ba soso po bakanga soso moko baboma balia basoso bakimi wana ntango tozokola po lelo eza me ntango babomi soso wana moko moninga na bango babimisi michopo batie pembeni basoso wana bayiba bandi owela michopo ya ndeko na bango eske liwa ya ndeko na bango ezolobela bango eloko te ntango babomaka badirigant yango politique africain baafricain bango moko balobaka nini mpe basalaka nini basalaka eloko te soki babomi ndeko na bino boleli boreagir te babomi mosusu boleli boreagir te kasi babandaka koboma mpo bolelaka na bino te moni donc biso lamusa politicien lamusa homme de science lamusa homme religieux même mutu aza kolobaki aza mosali ya nzambe soki eza na religion ya bayindo te aza mosali ya nzambe te aza mosali ya occident to azali mosali ya barabe to lelo bangi bakoma basali ya baindien to baza basali ya baasiatique kuna na bouddhisme spiritualité eza eloko mosusu bazotangisa makambo lelo bapesi yo titre théologique ozali kaka na science oyo bango baexposele yo ya babipale mais homme spirituel atambolaka na ntango azoyebake eloko oyo ezosalema boye ntina nango eza boye mokili ndenge ezotambola ekomi na esika boye tokobota bana ya sorte boye makambo boye ezoya a prévenir homme politique ayebisie kolandela mokili na place ekomi botala bosala boye bozongisa boye tel produit bopesa yango bana te biloko akolia boye bopesa bana te bozopesa parce que mwana mutu akokola alors tata mokeli atie nzoto oyo batieli yango bacapacité oyo ekopermettre osala eloko oyo oyeli na mokili cerveau na yo ezala makasi po cerveau na yo ezala makasi ezosenga nini il faut lia biloko mpe kende okembisaka mpe ekolisaka cerveau parce que nyonso wana eza na kati ya nature na kati ya biloko toliaka ozomona mais mwana azolia mbisi mais faut lia na mutu na cerveau ya mbisi omoni me mbisi nini faut mbisi azala mbisi ya mayele po mayele ya mbisi ekoinfluence mpe cerveau na yo po yo pokoma mayele me balobi no omoni bacroyance wana mais croyance eza kondima kaka te biloko ozolia ezopesa nini na nzoto na yo soki ole soso oyo aza mayele te nini yo kozwa kasi buzoba na ye buzengi na ekokoto na cerveau donc toza na problème l'état fa décider ke bato fo balia bio po bana wana ntango bazobotama bazala na makoki oyo ezopermettre bango bazala na bacapacité intellectuelle oyo ya kobotama sensation na bango esalaka bon bileko bya tango kasi ndenge tozali awa bamata bakita mabele mai na mopepe ekoyanola bakobetama po biso bayindo tozwa nzela ya lobiko matondo
matondo bakobetama po biso bayindo tozwa nzila bongo ya lobiko noko tambi tomoni boze kotepa oningano zonga bomatisa elobeli okitisa malobo mboka bino matondo mingi noko ndumbele botale na kopesa biso maloba fumoku soki muzala pana na ngola koko ya suka mboka bozwi penza ngonga ya kote ya kabayindo bino ne mutu boloba bino mutu boloba ete faute oyo eza réparé eza totalement effacé bino pe mutu botalisa mokili bayindo bakota na pasi kaka na acte ya moke ya roi nzinga nko apoza bino pe mutu botalisa susu na mokili ete mokonzi ya mboka azalaka sacré maloba na ye soki alobi yango ekomaka deja mobeko tant tosali baanalyse ya bamaloba wana nyonso mokonzi ya banganga ngunza aloba tokomi kobanga lolenge kani mokonzi ya banganga ngunza babeta sete awawa biso na babindele eza likambo ya niongo mindele sengeli bafuta niongo moto azo représenter bayindo mokonzi ya mboka tango bango bakoloba ete tobosana le passé elle spirituelle azo telema zo lobaka niongo fo efutama mais elle politique a telema bike tobosana le passé mokonzi bana oyo bazolanda biso na ngonga oyo na bana kasi bazoyeba te na ngonga oyo bakosani po pamba te mokonzi ya bangango zaloba deja ke maloba ya mokonzi ezalaka sacré tango deja mokonzi abike tobosana le passé ni loba nini nyonso oyo da elle spirituelle abetela tolo tongo midi poko likambo na nyongo soki bafuti te bakopanzana bakoyina na bakosila na kati na mokili eke nango pe pamba nyonso koyi na mai maloba epai na bino koko matondo ekokwea na mai te omoni lelo touti koyano lepa noko botale il faut kotala nano circonstance nini bozalaki nini etindaki mpe baloba bongo ye kozala code naki mokolo eza code ayaya ndembo bakanga ntsombi vevulu anga mosapi oyo ezwaka mpose elembi ezalaka ya kolemba sino te mpose ya kotoboka moni elle spirituelle azotala phrase ebandi wapi ebandi awa ekeboye balobi tobosana le passé bongo bino botelemeli kaka na tobosana le passé mais bobakisi te ke pota esilaka cicatrice etikalaka nabosana ke nazokaka mais soki liso ke na cicatrice abongo sikoyo kotungiso ndenge eza bileko neleko yo tikelekela bongo parce que ebele bazomona kutu te il ne fallait pas kutu bayamba bango il ne fallait pas kutu mais tata mokelo atiki nzela ke baya bakoma bino botika baya na bango botika baya na bango bakokisa na bango o bango baye kokokisa eza spirituel nano kokota na lupango na ngai te tika kota kamata biloko pesa ye kamata biloko pesa ye tala na oyanola bino eloko moko mutu moko asala nga mabe makasi mpenza ntango asali nga mabe makasi sikoyo aye ntango aye bato bazotala bon ntango napesaka nalimbola ngo mwa malamu mwana na ngai azongaka mokili ya molimo na ntango wana moto wana ekoyebisa nga alobi ntango mwana na yo azonga mokili ya molimo tosala feti tosepela makasi alibisi nga boye kaka nde tovandi nayebisi nengo na be pesa ye biloko alia nengo asali lokola izi pesa ye yaya bakamati biloko bapesi ye nazwi mpe misolo mafuta transport ingeta na ntango oza enemi ya mutu okosepela kaka na malere na ye me nzoka ndeko no mutu soki aza na pasi okoki te osepela na pasi na ye yo osepelaki na pasi na nga sikoyo nazongiseli yo bolamu akoti niongo epa na ngai moni yango sikoyo alors lokola ye akoti niongo po ye asali nga mabe nga nazongisi te na ngongana nasengi justice ya tata mokeli nde ekotala likambo nga na ye
justice wana batebele balobaka ewumelaka kozela ti tata mokili asala nalobi mama nakotuna bino kaka po bino moki banoko na bino babi ya tata mokili ewumelaka me ewumelaka ndenge nini so natuni bino banankasi kuna boza na bandako na mai ya fufu na mabuma ngombe na madesu wapi ewumelaka mingi na moto na banzi bataya mwasi boko yano lezali madesu na mabuma ngombe nde ewumelaka mingi bongo matondo kasi ngai nayebi boye ingeta madesu na mabuma ngombe ewumelaka ke mai ya fufu me bana classe jamais batombokaka so bakuti madesu na mabuma ngombe na moto me soki bakuti mai ya fufu nano etoki te nde batomboki omoni sikoyo mpo na bango mai ya fufu ewumelaka kotoka surtout ke ndenge azokoma yango nde bozomatisa botya na moto neyebi te so bokomona mwana na koseka me soki akuti madeso ezotoka na mabuma ngombe meme kutu bozotyango mafuta kuna fufu kaka donc elingi koloba lokola fufu azalaka base ya kolia lokola ye nanu asalemi te sikoyo nzala epesi ye presse ya kolia epesi ye lokoso nde amoni mai ya fufu ewumeli me pesa ye mwa mosala moko distraire ye abaluka banengwa le misu bino banengwa bosungaka botindaka mpe bana bosaba kende sakana nanu moke na baninga bongo mpo abungisa makanisi ntango akoya komona fufu ewumeli nango te to biloko ewumeli te donc bino bozomona ya tata mokili ewumelaka mpo boza na posa kaka tikotaki me nzoka mokili ezalaka na processus il faut akoma na esika yango na 90 biso toannonce ke pouvoir dirigeant elongwe na Europe ezokende na Asie toza kolimbola lelo tozoloba na bino awa ke tala Europe menace azozwa eza biso na Afrique mwa makambo moko ezotikala po lelo 3e guerre mondiale esalemi lokola bato nano bamoni yango te ke ebandi mpenza ka bavandi te baza distrait me lelo soki États-Unis na Chine bazobendana na Corée du Nord bazobendana Chine na États-Unis bazoyokana te kuna nani Russie aza komenase na balolenge nyonso manaka mobimbesi esalemi Asie ndenge nini ako zwela bokonzi processus nokotambi me Europe ekobetama kaka biso mpe bayindo tokobika na biso ndenge toza boye po lelo na ngonga oyo Europe azolinga biso tobima te botika bakode mosusu tokanga ngo nano bozela ngonga tokofungola tata mwasi Zikonza Munyama malobo mboka bino na tondi yo botondi noko ndombele pumukusu mutuna mwangai mozali pona bitumba ya monyele mwa ekolo bitumba ya monyele mwa ekolo ezali tango nyonso kozongela kasi biso toyebi te bankumu bazaka penza na mpifo makasi bankumu soki likambo ezali na mboka soki kumu alobi te likambo wana likosila na lombango awa na République démocratique ya Congo bituka ezali tuku mibale na motoba bankumu bazali bayike kasi na bitumba ya monyele mwa ekolo bankumu bavandi sui baza kolobeloko te baza kobomaka bato na monyele mwa ekolo bankumu bafandi baza kolobeloko te na likambo lina fumu olobi nini bankumu wana batanga na ekola mundele ai bankumu wana baza na kati ya religion ya mundele bankumu kende kofuye bokokuta bango baza na bapreno nzoka mabele oyo bitumba ezaleli bano bazokufa bazali bana ya bayindo bazokende na mokili ya molimo ya bayindo kuna preno ezalaka te français ezalaka te tokolikia bitumba o wana ndenge ezobundama bato balongola makanisi mutu moko aza na banzoi mutu moko akobimisa me soki olingaka mboka na yo zwa kaka banzoi
bokomo kendo senga bambongo bapia bino nanu mbongo po bokende kobimisa banzoi le bakopesa bango mbongo bakokima po baza na banzoi yango te moni kuna eloko ezobetama kuna masasi soki bolingi bitumba wana esila botya na bino makambo te biso toyebi bankumu boye biso toyebi batu boye bazowela lelo bozolobela yango lelo mais Jean Scram na Bob Denard babundela wapi na 1967 kasi kuna na Bukavu te bayelaka or le Rwanda ba recherche ya kolta yango bayelaka soki lelo ye moko nanu nkumu azata na velo te ya kotambolela kende kotala ndako alalaka me molimo batie na mbongo yango na bazotia babiloko wana po guerre wana ekokosila yango ata na mikolo mibale to misato tata mwasi ezali kaka bakongole batomboka na communauté internationale bayebisa mokonzi ya mboka biso nyonso bakongole totelemi MONUSCO dans l'immédiat abima na mabele na biso tomoni musala na ete soki guerre na este continue tosengi na mokonzi ya mboka tata relation nyonso na Occident guerre kosila parce que guerre wana ezosalema mpona baminere toza na problème penza na Rwanda boye te mais Rwanda aza siko utiliser base arrière mpona bakotaka siko bakosi Rwanda ndenge nini ono yo Rwanda oza pauvre soki basali guerre wana bino boko s'enrichir est-ce que Rwanda kokoma riche to ba politicien rwandais nde batu bakokoma fo riche parce que misolo bakozwa ba minere wana bakotekela wapi bateka na Occident ba minere mbongo bakozwa bakocha wapi bakocha na Occident donc omoni problème na biso ezali mingi bolongola mysticisme na kati mandoki ye eza physique bino bobandi soki bakongole badeside batelemi ata na bamashete boye na banzete toza 90 millions tozwi katikati ya Congo nyonso ekokende bitumba wana M23 bakokima te bakokima ebike tokokota ti na Rwanda bongo po Rwanda oyo ezalaki na Burundi eza ba province zone annexe ya Congo belge mais esika makambo ezali bato ba mikanda si babimisaki déjà mikanda non M23 ezosala rébellion eza problème congolais mais M23 avandaka na mboka ni bazaka na Rwanda c'est que Rwanda azobomba ba rebelle ya Congo siko soki Congo lelo alobi ke alinga kendo landa ba rebelle na ye wana tina Rwanda communauté internationale kopesa nzela bakoboya po guerre ya est ezali eloko na bango yango na pesilaka te Saddam Hussein ntango akotaka na Koweït lokola ezalaki likambo na bango te babimisa ye dans les médias omoni me biso banda kala guerre na est financement ezate bino bozoyoka Congo abenga na ba M23 Europe a financé combien mandoki boni bapesi biso tongana mituna akuti yango ba M23 ngo même si Rwanda ngo pesa muke kokotela ba M23 wana donc esa ba biloko moko moni na ba congolais baza na kati ya ba M23 ngo rébellion moni kaka bas non esa pop ya communauté internationale tata moi Simvali noko molopwe malobo mboka bino kuna matondo mingi noko botale bolole buti biso kati ya ntema na tango to kolandaka boko ba suka mboka kosembolaka olengi amanyoli kino na esika ya semeli naliki na bolamu lisusu na banzi le 6 avril na mbanza sanda koko asuka mboka atelemaka na kobala na losambo ya fumuki mbangu ezalaka ete moto ebete bato banso ye bakobundisa ileko na tango na bome politiki kasi ezali mpe na moto moko na boto siso ye atelemaka obete toyibongo bana ya yambo tolimbisa leki kouta na biso mbanza sanda mikili ya poto eningani pamba te koko alobaki ete likambo ya koko te kasi bilaka mpe likambo ya niongo ngonga ebelemi
nakei kobanga makasi na maloba bango oti koloba awa bobelemi ya mokitani ya Léopold II okati mabele ya Congo démocratique kumu ye ekolo alobi ete tolimbisa maimalika nokoko ntambi oti koloba bango awa koko alobi eyibongo code ebangisi biso. Donc to sembola moke wana lisolo oze kobete wana le 10 septembre toaki na Mbanza ebangisi biso longekani lisolo koko abeti ya basi mwasi moko mibali 10 bakowela bango ekokendela biso ete Congo démocratique nde mwasi yango, Afrika ya nde mwasi yango, babali yango nde Europa pe Asia basangani bakoluka kobotisa mwasi moko kasi moto na tango lia ye mokolo ibale awa papa wako bakobema kati ya Congo démocratique koko bolimbisi fongola atako liboke moke nini ekoya na mokili yango sima ya botani ya bato ibale ye omona bakete soko bakoya pona kosala libongisi ekozala malamu mingi soko po likambo lokuta bakobete me makasi koleka ili koebelemi awa biso bato ya pongi ya kwiti tokosuka epai kani koko ya suka ya mboka matondo mingi mfumuki mbango alobaka moyibi il faut kanga ene loko ya yibi do preuve il faut ezala omoni tango biso tozolobake bino bozotomboka mpo nani ka bapesi bino bapreuve ke bayaki awa roi aye biso sikoyo na convention spirituelle po biso tozolobela convention spirituelle boyebi pape na 91-92 pape Jean-Paul II akendeki na Mbanza Congo akeya alobi ke tango na bango esili Afrique bomizwa en charge bino moko ekoti na ye bone na bango na balataka moke ekima atikala ko retrouver yango te eza signe omoni lelo église ezala catholique ezala protestant ya Afrique soutien bazalaki kozwa eyaka susu te kobanda ntango wana mais ezali parmi bilembo ya kolobela ete na telle période tozoloba ngo lelo mpo ayaka mpo balongola ye ekoti wana na 80 bayaki mpo na bayebisa biso ke Dieu noir ntina bayelaki entre temps basali bao bazalaki balambi biloko baprofite mpo na koloba te non babeatifie nani anoiri te na ndenge bakelaki bakanja basalaki bongo mpo barécupere Mobutu mais omoni lelo okoki kosala mayele na yo nakopesa bino ndakisa moko mpo na bango bamindele oyo bato bazoreve mindele basalaka manso mpo na ndenge bakoboma mokili bayebi yango malamu basalaki manso bakende na sanza esimbi te basali bakende na Mars esimbi te moni bosimba malamu eloko nazoloba sikoyo lokola Mars esimbi te sanza pe esimbi te lokola tout se paye ici ba awa nde tokozala na bango bakofutela yango awa bazwi makanisi basala babunker bakende kobombama na sa mabele sikoyo moni nzoka biso sikoyo totali bango toseki bango bamoni babombami nzoka tata mokeli na ndenge akolakisela biso na emoneli sikoyo ya botata mokeli bakei liwa ya likelele pabota maki akendeke musika akoti na se ya mabele aboti maki esili moya mateza te akufeli mbala moko do bango mpe bakei likelele na se ya mabele bakota moni tokotala ndenge bakobimela bana na bango bato bakoya na mokili ya bowumbu ntango na bango bakokufela na se ya mabele batimoli madusu kuna te oyo bakoti nokansi bake 5 km na se ya mabele mpo na lobiko bake kobombama kuna awa tozela bango bakota kuna pi bake liwa donc bomitungisa te na bakode wana elingi koloba bozotala le mosusu
balobi na koko na yo tia musapi koko na yo atie musapi tant koko no atie musapi bango base référé na musapi wana tant bokoya bosamba makambo alobi non koko na yo andimaka makambo wana pona nini koko na yo atiaka musapi pona bino bokoloba nini boza suna likambo koloba te me biso tokozala na likambo koloba likambo nini tokoloba emonani kokosaki koko na ngai po soki koko na ngai yayeba kotanga makambo oyo okomaki mbele atiaki linzaka moni kasi lokola yo okosaki ye yayebi ne makambo oyo okomi te yo oyebisi ye atia linzaka soki nini musapi alors écriture ya koko na ngai ezali empreinte wana atiaki makomi ya koko na ngai eza empreinte oyo otiesaki ye te donc otia empreinte wana epa koko na ngai atiaki na document na yo oyo okomaki elingi koloba orulaka koko na ngai eza escroquerie omoni te ke papier wana tokoremettre yango en cause ekozonga na ebandeli mboka nini okotinda mbula ezanga banganga matondo matondo tata mwasi mvale matondo mingi matondo toye epai ya koko suka mboka soki totali batata mwasi baza kolanda biso basepelaka mingi ntango koko na suka mboka na maloba na ye na loyembo biso mpe tata mwasi tongi tokota tolobi likambo nalobaki monoko na ngai nganga mokolo to ngai abotoli to ngai okotonga na nini ye tata mwasi mibu mileki koko na suka mboka bokomaka mukanda kokende kotika na ambassade koloba ete esengeli mpenza bafuta nyongo na biso mindele bako bafuta nyongo na biso eleki mwa ngonga moke tomoni bayi ekolo belge baye kotinda mokanda na kosenga bolimbisi na mabe nyonso oyo basalaki mpona ekolo na biso tokoba lisusu moke bolimbisi yango bazali komona lokola eza kotepatepa kasi ye mei alobi esengeli ye moko roi ya belge akoka kokita elongo na molongai na ye mpona kotalisa mpenza bolimbisi ya solosolo na nsima ya bango kokoma awa nde bakosala manso mpo ete kibo biso oyo ezwami na ekole belge na ekole belgique ezala bokoko na biso toyo mpe koyoka ete oyo etalaki lumumba mino na ye nyonso ezalaka kuna na makambo mosusu toyoki yango koya na ye ezali ete kosenga bolimbisi mpe kotala ete nyonso mayo ya biso ezali kuna ekokita awa monoko na bino nganga loko ekokita awa tonga ezongi epa na biso te matondo mingi mokolo tonga azobotola tonga omoni tata mwasi boza batata mwasi ya solo ya bana bino mpo ntango bozoloba wana bolobi ye moko aye kosenga bolimbisi mokolo nini batangisa biso na kelasi ete esclavagisme ezalaki mabe to colonisation belge ezalaki mabe na mboka na biso mokolo nini batangisa yango te me lelo baye koloba basengeli yango bolimbisi eza lokola okendeki na ndako moko baservaki bino to batielaki bino biloko ya kolia ebimisaki pimbo ya kitoko bolei yango malamu bo bosepeli bon eleki mwa mikolo obelaki bokono moko songolo elingaki eboma yo me kokamwa moto oyo olelaka biloko ya kitoko nde aye sikoyo na ndako no alobi naye kosenga bolimbisi okotuna ete bolimbisi ya nini mponga mokono ayaka na ndako na yo natikala komona na nga ta mabe moko te bopesanga mai ya malamu bopesa ngai bilei ya malamu bimisa nanu libombami wana yango na esika tozolobela code me mpo balakisa ete tata mwasi maloba nganga ekokokisama kaka lokola bazoya bazongisa biloko wana bazongisa kasi natunika motuna moko na biloko yango moto akabelaki yo eloko si ekomi ya yo asengi na ye yango te me olobi ozongisela ye
kasi moto mosusu azoluka eloko na ebunga emonani epai no te nazozongiselo biloko na yo moni napesa bino ndakisa moko eutolekaka mikolo oyo mwana mobali moko ayibaki appareil ya ndeko moko ayibi appareil wana bonatangaka kombo ya papa lobilo sikoyo esika azokende kotekela yango soki ateki kaka bato batali kombo lobilo kende ozongisa achange moto soki batali kaka lobilo kende ozongisa atamboli soki bato zomi bango nyonso bayebisi ye aye kozongisa abi papa limbisa ngai limbisa ngai nzala nde esalaki ngai azongisi omoni po asuki kuna mundele wapi oyo ya ba 1800 ya ba 1900 aya kosenga bolimbisi epuis roi asenga bolimbisi me moto makasi soki asengi bolimbisi seke azolala susu te na butu me koko basengi mpe bolimbisi te areconduire kaka mokanda komaki na 2020 ase kaka na regret asengi ne bolimbisi te me aregrete nini tata mwasi alobi roi ayi kozongisela biso bomengo nga namonaki kaka ekeko moko ya matama moko bayaki na ngolobi wa matondo omoni eloko nyonso ezalaka na elembo nango bongo soki na kati ya ekeko wana elembo wana omoni soki mapamboli kabatielaka mpe elembo te tia nano elembo moko boye kasi soki elembo wana euti na Belgique eye awa boso milimo na biso ekoteki na kati ya ekeko wana mpo na ezongela déjà bachef coutumier on ntongo baboyi yango babiloko bayaki ya société eza ebobolo ya pamba elobi boye bango bachef coutumier nanu bavoyage te na poto bakendaka pamba bon botango bakendeki bakoki kodécharge bango bakoki koya na charge badécharge nini ekeko wana kaka na misu boye ndenge otali yango osali olobi ti etikali ekeko pamba milimo bako eza kuna ye bongo sikoyo nini ezangi kaka na bango bachef coutumier baloba ke ndenge kaka ye na ekeko wana bino milimo bakoko kobanda kuna na Belgique trace nyonso oyo ekeko wana eyeli bokota na kati po bino boza molimo bokokota kuna na kati ti boye oyebi tokoyebisa bino eloko moko koyeba spiritualité eza malamu mingi oyebi mutu banda abotama ti ndenge akolaka ti ndenge atambolaka eza na facilité mokili ya molimo ayeba yo esika nini ozali mpo totambolaka omoni singa ya toile d'araignée ndenge araignée atambolaka na singa na ye biso mpe totambolaka na singa imaginaire na biso bongo napesa ndakisa mwana no akenda na mboka moko yo oyebi te yo otikali ozomona ye te soki olobi lelo ke mwana wana na esika azali azonga ngai tata na ye ngai mama na ye loba na bota ye te loba boye te milimo ekende kolanda te mpo ezongisa ye bakomona ye illimité do bachef coutumier to basosiaki biso te bazoluka mbongo bakolinga ngai te mpo bazoluka mbongo soki olingi obikisa mboka na yo okoluka nanu te bafuta yo mbongo mpo mwana na yo moko mpo nosalisa mwana no fo bafuta yo oyebi meme na traitement ya bokoko eza kozala ndenge nini lokola toya na kati ya mboka obokolaka basoso abia maladi boye pesa kaka soso esili nango okonyokoma te lelo nde ekomi mombongo noko ekeko wana ya biso akoki kodécharge nyonso eza kuna omoni nakobakisela bino le mosusu omoni bateri okoki komona bateri boye me assurance nini oza nango oke kotiango na motuka soki oteste courant nango te bikeko wana eza kuna nekeko moko kaka oyo ekoki koyawa ememi mpe nyonso kuna batikali na bibobolo ndenge bazalaki koinvoke nango bake koinvoke esali te moni leta na biso akoki kotinda baoyo bokende me eza ya koluka nano bambongo te
que non bopesa biso mbongo po bo associer biso te siko na ba groupe ngo nyonso baza meke siko banani ba kobenga nzoka pe ba associer ki bango na makambo ya Léopard pe tolungwaki oyoki lisusu nzoka bino mo pe banoko boyebi yango me tozalaka na mboka yango kokwa suka mboka misu na mbongo nde liwa misu na musala nde ebotaka mbongo noko mbongo malobo mboka bino toze kobeleme po ya kokenda kozwa bongo bwato mpe nkai na biso toluka bokozwa yango sikoyo te bongo ye noko azoloba botyaki ye na suka bato ya mwasi bango balobaka yoka tozongela nanu mwa moke matondo na maloba toza na mituna mpenza te kasi toza na baobservation mwa kobanga na makambo oyo tozokomona toyoki Rwanda asigné baaccord na Grande-Bretagne. Rwanda akozwa bato oyo Grande-Bretagne azoko refoule ye akobomba bango epai na ye. Zoka ye moko Rwanda azoko lela azana esika moke mabele za moke po na ye bato baleki mingi mwa eteni moke ya mabele za nango ekoki ata 30,000 kilomètres carrés mais azana 12 millions de personnes. Siko ayamba lisusu bato mususu wana akotia bango wapi kaka na eleko yango po déjà balobi te d'ici le 15 juin bato wana fo babanda kokoma déjà na Rwanda epai na biso tomoni na ngambo kuna na este etumba engali bongo tuye komona mpe na eleko yango mbala moko bapaya minene baye na mboka Congo toyebi te eza mpona kopesa mitindo ndenge ezalaki na ntango ya Maréchal Mobutu bayebisaki ye fongola frontière yamba kaka bato wana eske bapaya oyo bazokoyela biso awa eza mpona kopesa mitindo te na bakonzi na biso po bayamba bato oyo wana bakozanga esika kofanda na kati ya Rwanda kuna po toyebi ete kuna Rwanda mabele esika mpenza eza te epe bapaya yango baponi mpenza bapaya yango ya kopona kaka mibali nde basengeli kozala kuna basi bazala te pe na bapaya wana bazangi esika kofanda balobi Congolais akokozala na kati ya lisanga wana te likambo wana eske eza kobanga te toyebi te soki bozo kolandela likambo wana malamu mpenza matondo mingi biso toza na elle spirituelle manaka nyonso monguna akobongisa tokobanga ngo te po toyebi yango tolobi guerre ezali Occident na Orient manaka wana eza ndengeni Occident asi amoni présence ya Asie na Congo Russie Chine baza déjà awa nandamba bendien manaka siko bango basali nini balingi corridor est donc kobanda na Katanga ti na province orientale mais est moniele wana nyonso bakangango et soki botali bao bazoya wana bozobenga barefugie majorité eza bamapinga bamosusu bauti Afghanistan omoni na bagroupe bataliban bakoti te bo babimi wana bamapinga wana nde baye kotia bango wana nde bakobundela bitumba o bango bakobunda nanu po baza na posa bakanga eteni wana sima so bakangi yango po lokola Asie azoya bakela lolenge moko ekolingisa bango te batikala kogere bakoba kogere baminere wana badetail na pesika ndambo kasi lokola eyebani Congo aza na mandoki ya musuni akomi batela na yango te omoni biso sikoyo bitumba na biso ezali bango basala
oyo balingi kasi tata mokeli kolo mokili na ngonga oyo lokola bayindo baza na boyinga biso toza kobunda milimo ya bakoko oyo nyonso mindele baboma mpe bazokoba koboma na bisika nyonso bozali botelema bino moko boyebi banani baza na mandoki ya makasi koleka Europe bokolata bango bakosalela mandoki wana mpona babenga na mindele na mabele na biso bakolonga mundele akolonga biso te mpo azi mutu afasilitaka mundele kokota awa azi mpe mutu akobenganela biso mundele mpo biso tozonga na lolenge tozalaki vutuka vana mpambu uvidela matondo ntango boza na koko ya molimo bitumba ezali bozala na bassurance préoccupation mosusu yali te eza kaka tozongi totuna ndenge bato mwindo bakomi bana misala ya mindele président ya union africaine akomi mwana bitinda ya baeuropéen akei kosengela bango masango na fufu epai ya Poutine yalobaka akei kosengela felika te eyebani ke akei kosenga afrika eza na nzala te akei kosenga nde mpo na europe baza na nzala bazokoka te soni mpona bakende kofukama liboso ya Poutine nde batindi mutu mwindo akende kofukama mpona bango matondo mingi ntango batindi ye mutu mwindo akomi pa Poutine pa yebisa bango balongola nano basanction azongi ayebisi bango alo bolongola nano basanction mutu mwindo akozala na ye mwana bitinda lelo ya kumbine kaka basango te me nakolikia soki lelo biso bayindo tozomona ete mundele akomi kotinda tokende kolobela ye seke ye moko makasi esili mpo lobi ye moko taza kokende lelo ekomi tokende kolobela ye Poutine lelo amonani mutu makasi bolimbi biso azobangisa bamindele biso sikoyo epesa biso bokasi mpo mutu makasi soki akomona bokanisi mpona petitala keba okanisi mpona bapake wana oza nango yango wana nde azobanga yango atangi yango soki olobi na moninga nini okanisi mpona bamaputa wana olati oya kodendelaka nga seke eloko ezoswa yo maputa wana omoni donc occident azobanga mandoki oyo Asie aza nango mpe Poutine aza nango alors biso siko problème likambo na biso ezali mingi tolamusa nde bongo na biso ya bayindo eza na makambo mosusu ezoleka na côté politique botali bolobi bon soki lelo tolobi mpo tolobaka na bino ndakisa netre yanola banoko président de la république logique ezali fo bosoutenir ye makasi parce que engagement oyo aza kozwa eza koengage bino nyonso linzaka oyo akotia eza koengage bino nyonso lelo soki mokonzi ya mboka mba mosusu na makambo mosusu boye aboyi kosala ntango bakomenase ye bino bokokotela ye eza motuna asalaka mpe oyo biso tolingaka te azalaka deja moto na bango soko batake ye basilanaka kuna mokonzi wana mwana na yo babwakake na moto te mwana no babwaka na moto te okoyekola lokola eza bongo bon likambo te omoni mokili ndenge ezali soki ozotala mokili malamu eza likambo mosusu ezosalema lelo olobi botika ngo esalema nango mais tokoya koreagir soki ekomi place omoni mwana no akoki kobokama le mosusu baza kopesa ye éducation na ndako wana ozotala ti olobi bon na lelo soki nabeteli ye lisolo akososola te ezela pusa mbula omoni alors moko mosusu okolakisa ye ke mokolo tata oyo asombaka bilamba mpo na bana nyonso eske yo asombelaka yo omoni donc kozanga kosombela mwana wana elamba yango moto elakisaki likambo yango ke abota yo te bososoli biso malamu kaka me elembo na mokolo yango le mosusu bomonaki yango mabe mpo na nini bongo falaka te ezala
eza lokola neti tolobaka na yesu soki yesu azalaka alingaka mpe afrike mpo na nini apesi mayele na oksida apimeli afrike bango bale bisuka nde batindi epai boye te biso tolata tombola te eza mabe me ebongaki makambo wana nyonso ezala na ndenge bazotinda kuna na rwanda kozala na esika kotya bato wana te emonani ke bato wana bakoya na congo omoni me parmi makambo tokoyebelaka mindele baza mabe makasi balingaka biso te ti lelo mpo lelo chaque jour na este bato bazokufa na bamashete bazokufa na mandoki bazokufa na bambeli bayindo bazoboma na bango mpo na nini bajeune wana nyonso badroge bango e bazokomisa pouvoir na biso impuissant liboso bamakambo wana armée na biso lelo ezokende kuna état de siège ezosalema me lokola makambo wana nyonso ezali géré pa na bango ingeta noko mbongo oyo aye wana bokobosana te koko ya Léopold II oyo azwaka Congo na conférence de Berlin donc kasi baye mpona mabele lopango ya koko na bango te me lopango ya koko na bango me mabele ya koko na bango te mabele nde ya biso alors soki lopango bayaki kotia na mabele na biso na illégalité na lolenge longo bani te biso tokoloba longola lopango nokende nango tikela biso mabele akomema nini clôture to nini matondo bandeko balandi toze penza tokolobaka liboso ya koko ya suka mboka oyo nyonso toyaka nango kwa mikumba bota ndenge eza ekolongwa tolingi tosouligne toyaka na problème particulier te na bome politique mais quelque part ça dérange ata koko ya suka mboka bali koko pe ya bango bome politique bino moko bomoni mwa kolembese ke ali pe koko na bango akobwaka bango na moto te bango moko esi batalisi même mwa bamakambo yali nesongi nzila toze kopusana awa le 30 juin fête ya indépendance kasi méga concert bazongisi wenge elingisi pe malamu moto ngo ya ata moto moko te na bana wenge wana zonga mokila molimo bango nyonso ya kokoka nini penze ebombami wana toyebi te malobo mboka bino peta mosu maloba ya bokabwani mpona mobembo ya mokolo mwalelo matondo mingi bon lokwa tolobaka na bino ke bozalaka sous haute surveillance po ete mokolo wana olie bato bakanisa indépendance ndenge batiaka grand calais indépendant chacha bato bazobina nzoka indépendance babinaka na yango te indépendance bakokisaka yango sikoyo babengisi génération wana parce que génération wana génération 90 kasi wenge ezali série 90 nde wana sikoyo ti ndenge ekolaki na mbula zomi wana nde bazwi bango série 9 wana po le 4 janvier nde abota le 30 juin omoni soki toke le 4 janvier te mobulu ezali kasi eleko oyo ezali centenaire ya 1921 centenaire ya 1922 omoni sikoyo na mayema azalaki koleka na ntango yango wana lelo mpe ezali kokoba kasi na lolenge ya bonsomi na 1921 bakangi mpumuki mbangu bakotisi biso lisusu na libulu ya bowumbu lelo 2021 100 ans tozokende sikoyo na ngambo ya bonsomi toza kokoba 2022 100 ans centenaire ya 1922 kasi biso tozotala na biso ndenge eza kolekela babina basala nyonso biso tokoloba kaka bolia bomela bosala manso tokozela bino na suka omoni bokolimbisa ngai banoko batata mwasi na bino bana na bandako
kuna bazolia bazomela bazobina bazosala nyonso boyebi biso toke kovandela wapi koko ya suka mboka alobi mpona akanga bato nyonso amibongoli na toilette bongo kuna biloko nyonso bazolia ti bazomela bakendo suka pai wapi bon balia bamela babina basala nyonso na kozwa bango ngonga moko kuna kaka bakokoma ko boprouve nga le contraire soki bakoya te bakoya balia bamela babina basala maso koko ya suka mboka azali na ye toilette okolia misuni ya minene okodundoko okoya matondo epi kuna ekozala kaka teke babola nde bakoya na bazwi na bakonzi bango nyonso na bato ya maboma na bato ya mayele na nyonso tozela bango suka bakoya ata na ebandeli ya feti bomoni bango te tota suka feti bakoya kaka matondo bandeko balandi tozalaki na sai mpe esengo koyeba ete bozwamaki bongo ebele liboso ya bitando na bino na ntina ya kolanda bongo nesongi ya nzela mfumu kusuki ya mozala mpanda na ngola oyo tokomolobi koko ya suka mboka mayele mpe bwanya ezanga bongo lipasa maye ya ntina ezali kolobama toyebi tomeseni mpe koloba tokokoba koloba inconscience nde batila engrais chimique conscience ezali kosouffrir bongo na malnutrition yango bokosepelaka to bokopreferaka kotala filme nigérien bokosepelaka to bomeseni malamu kotala bafilme pornographique yango bosembo ya tata mokeli mai ya ntina ntango ezali koya kokuta epekiselo na matoi mabino bolandaka biso sans tendance et sans parti pris na maloba yende tobendi mpenza suka tozongisi bongo matondo na noko mbongo noko molopwe noko tambi mpo nini te batata basi tata mwasi mvale mpe tata mwasi zikonza mpo nini te mpe bongo koko ya suka mboka na lolenge bokoyambelaka biso ntango nyonso toyaka wana mboka matondo mingi biso mpe tozongiseli bino lolenge wana bokoyebisaka bana ntango nyonso monoko ya mokolo elumbaka solo kasi mayema azalaka na kati makolumbaka solo te na eleko oyo tozali moto na moto ayeba ete eza na ntina mingi ngai moyindo lobi nandimama moto mpo ete nakeli soki tokeli te tokondimama te mayemaso mazosalema na eleko oyo toluka koyebela yango ntina na esika ya kofinga koko ya suka mboka azolukela bino bolamu ingeta babwakaka mwana na moto te kasi balukaka bakolisa mwana bateya mwana soki mateyi mangongi eleki mokolo akokutana akozonga matutu elobi nesongi ya nzela mfumu kusuki ya mozala mpanda na ngola tokobakisa nini biso tolobi kimia ya mfumu kimbangu balongo mpe bankoko ezala mabota mabino tokutani na mobembo mosusu mbala ya nsima matondo mingi